ngandenge na ça na vivre ne kenge mo ko comprendre que keba c'est quand na kamia kizaka po eza mabe maintenant ça na confiance à frein na ko malin batina ko koma ate ko zonga ta na ko koma kena mata mutuka uti magasin ba kumisinga njo ba frère simba bien te na leki vitesse bo beti maboko kuna na kufi momi na ngao ken hôpital malonga ta alliance cité mo senti mo bala solo yo mata mebi ebimi tant ba to ya bazaka na bidja malonga te me bazoko lisabana comment ya mutamboko bokenda ba fête avec ça bino ba réunion me matanga mikolo nyoso bana na maladi kokufa ya mutu amona kapamba njunga kozika so tali njungo ndeo kali ngakuva me yambimbi toda mapa ke ba yo bar photo e bembe mfe za ndenge ba munamo itongo ebukana soka la muki aso ki sasa ba betele maboko lore ya yeyo koma malamu asala bato batikala ko betele tolo ba sakena na tebi mikoto kufa matiche kola mutu akokata azate trahison ya ndenge nini po eba vie osalide ça sala kate compagnie na sala nga na koti nde munde ba ko kanya na compagnie ka futa ka l'état te ba bengani compagnie kanga maison futema yangani na kenda ka musala ba futa ngem pepo kongo za mabe ba konti balingi ko liambo na ko bata mami mingi yangani na ko senti que na linga mingi de desordre ponga za na ordre kongo faut desordre donc desordre nga zo ici yalelo ya sikae tata mama ndiku Yuba tulukwa pesa kusabone yangoyo Regardons TV chaîne kotala yango ba film ba théâtre ba émission ya danger en Regardons TV awa on m'a solo exactement quoi et mon excellence Roli Mandiango mon souci ya batu pour s'abonner ah on déplace makambo ezali pour s'abonner on a massivement. Bonjour, bonsoir, ça dépend héros vos amis, ma vrai Regardons TV. Na bateau bolina émission nabino, misala artiste. Na présentateur nabino bela pour TGV, boza ebele, ça dépend héros vos moté nabino trop. Là je vois directement le boss, l'excellence Roli Mandiango. L'homme qui a dit non à la pauvreté, papa social Mbala Pembe, Yabwe Bazuapi. Ba sanga na ba ko kakate. Et pourquoi pas dans les boss Maurice Kalakala. Muto bebisanga muto panzinga mutu no message à pamba kaka message à pamba donc et là qui c'est derrière que non comme message comme dans tongo dino na sapa moni donc courage ali dans la muki mama casse na lu que no passer zone et pourquoi pas na boss Ibrahim Nzapa bambo teno ko tozali depuis Kolozi wa côté bosala to ka musala kitoko na la bino fort no zela kaka lilo bakaka na les deux boss bato ba bimi mikolo ba ma be Ibrahim Nzapa na le boss Moïse Kalakala bambo tena bino. Pourquoi pas à l'honneur de Moutata, Claire Moutata toujours, Victoria Moutata, l'honorable Papi Kalen, Bambote no Kotozali, Maman Liliane Baende, Bambote Nayo. Sans plus tarder, je passe directement à inviter dans Pasteur John, sans oublier le boss Pablo Kin, grand déclarant, Nakata Loi no Bambote no mercenaire, on se salue biso, Kuna Mpadze Loi no Mboka na en tout cas la capacité Nayo, capacité pénale d'équipe Makasi. Dino Masambu, maintenant directement Pasteur John, tu as poste, oh le love, c'est la mission, on comme la 12e poste, c'est toi qui as un bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé. C'est très bien. Côté mon Diebo. Diebo. Par la grâce. Basambu. Très bien. Nalinga soko bandinga maman au démarrer, mais moi au démarrer, au démarrer maman au Kenya. Nalinga batanga maman en avion. Et Zimba t'es déjà bandit. Ouais. Zamba là. Ouais. C'est bisous le lot. Maman tout ça bien. Par la grâce. Parce que tu as dit que solo ya de quoi Wenge. Ndula Wenge tala kiango. Qui pas quitté. Qui part sur bilo quoi. On va aussi de. Pour dire ça passer on peut s'abattre mais faut qu'il part. Maintenant qui peut par rapport à quoi mon frère. Quand ça va battre sentiment au PSU Sengo tu vas dire son anzélati. Chaque mutaza na ligne sala makambo ça. Toza na Congo démocratie mutu toi sala oya lingi. Mais n'est pas dit que oyo chango ka fonga na exiger na talango non. N'est pas dit que sur boti mwana faut exiger na makamyo sur linga fa sala te. Ba contrôlera mwana na bo mwana so comme na maela ko kata prince yimo ko tambola ko ba posa ne simba alinga su conseiller papa simba makasi te. Donc na vie faut eba ke ngane tinga na na temps ko za so ba distraction vite pour solution na zo mwana clarté na famille ngana ça. Na zo kana eba ninye zango juste pour na vie na ngai tele mapona zo alaise ngamo na simba na bobo ko sana ngaba mona sen. Comment on a fait la musique au banc bazo gagner mais ngana que tel on a perdre bon mais pas nga ba liété sans on comprendre non nga lo bawana on la première réponse ndeko tikana teya
kokela baventure te na te ya bato bayoki baesentir bayeli nini toza na besoin nini. Voilà. nayaka na baventure te nasaka bacomédie te nayebisaka bato baza sérieux oyo baza na cause sérieux. Donc moto azosentir ke vie na esuki mpo nzambe te akosuka wapi. nateyaka bato baza qualifié te na vie oyo basous-estima mpo batanga te. nateyaka bato mwasi akende abotama bana 5 mobali akima abima lokola awololama bato nazongisaka na nzela. nateyaka bato baza na vie bazomona ke pa na ye esimbi te aza na mokili akomi na age epusani me mbongo eza te soni wana abombela ngo na kote nini bato nateyaka nga nateyaka te soki oza bien oyo apa na nga omona nga lokola na odistraire yo. nateyaka bao baza na difficulté ya vie baosentir ke baa na danger sérieux oyo ataleli nzambe azomona ke ondire nzambe esu te mpo nga moko naza témoin oculaire laksini mon frère vi ndenge eza wa mutu moko ta kolinga vi na eke na manka soki omoni fi na nge ebebi seke ngayangani te kote napeki confiance etrahir nga eloko wana bopesaka ngo ka na bato nyonso baza na vi ya pasi RDC balingi komona bato bazanga comme si basili ngala tokantisaki makambo ya nzambe nde bombaka bato bazaka na badifficulté or na église mpe komi kotiola bato bazanga soki ozanga oki église omona mamona mbwa pourquoi bomonaka pasi baningaka na kotiola me botebaka teke utaki yo pipa koma na niveau nani akolinga vi na ebeba soki aza na vi azotala ngayangani te yango nalobaka chaque fois ngai nakotikala kozala jamais témoin to arbitre to juge ya moto akwei na mbeba. Je te dis avec amour naloba soki oyoki nga vrai mon frère soki ozomona lipa bato nyonso bamona lipa te période na yo nde nzambe asepeli si omoni claire kobetela ngo tolo te lokolo pile mpo oyebi lobi makambo ekokoma te nga ndenge naza na vivaka na ekenge moko ya kocomprendre ke keba sekanga na kamiaki izaka mpo eza ya mabe mais naza na confiance ya frein nakoke malema bati nakokoma ate kozwa nga temps nakokoma kena mata mutuka uti magasin bakumisi nga nzoka fe esimba bien te me naleki vitesse bobeti maboko kuna nakufi tala bato baya presse babetele bango maboko bakoma mpaka te bakota mabele ava pourquoi presse akoduka koganye na facilité sans nzambe apesi appui balala oyo baya na appui bamala lokola baisole pour réussir na vie conseil gratuit kobrile betapi te epa nzambe bafrodaka te nzambe akoki kopambola yo na ndenge moko ya oyo nakoloba mon frère oyo okanisa te oyo ndima te nde kota yibi apesi lipamboli parce que mabe ya bacongolais na baka biso banyonso mokili nini eza na biso oyo nga na linga soki epesi nga lipa te na kosepela na oyo ezoyelanga pembeni te exemple ndenge oza journaliste chroniqueur nga pasteur John na ndenge naza oyo nga na linga oyo nasalaka yango soki esimbi te kope mosusu ebimi ora napesa yango valeur ke terrain natanga mingi mais niveau économie esimbi nga te droit epesi nga remboursement te oyo nakokutana yango lokola commerce ora napika pene natia yango motema poche ezopusa na bana bakola na koboya oyo nga naza bagage intellectuel natisa na université kope ezalaka en attendant okoremarke na en attendant loko ozotiola nzoka pise nzambe atiela yo okobimisa yo neya oboyi kopesa yango concentration ezengi so mapambolo obimi zoba po comprendre bato nyonso basalama na mokili bato nyonso bakontrolamaka bato misusu bakontrolama te oyebi ke koosambela te me nzambe bakontrole vi na okoleka moto asambeli nayebi te so nabi mabe eloko bato bayebi te nzambe akokinyalo ajaki mokolo me na mbongo apimelo ozwa okomi na ba 35 ans mais ozovivre lokola mwana na ndako azosenga tike ava kende classe na bana makambo mike yongani te kote oyo oza courageux mais kote lipamboli eyeli yo te nepani ke osuki bongo yokanga bien oyo bato bacompagne oyebi cekingi ya koluka koyeba oza nani kobetelaka bato te yo moko osala étude ya concentration soki opesi bato matoi na matoi ya likolo okoyina bato banuna okantoka che bino batioro baza ebele or nazoyebisa yo or vie eza ndenge nzambe asala akopesa petit moko age ya moki akabele mbongo ya mikolo mwana 24 akomi na 100 000 $, okamwa te makambo nzambe akokinele mbongo asombisa bandako avant makoboma noki po mwana wana na constatation kozala na technique ya kobomba vie akoyeba te mbongo azwi ekomisa challenger kobima na basi side ye kotosa te accident yo akopimela mbongo abike oyo soki asoki mbongo na 20 ans ndaka daya avant taka te pa nuna na komisi mokolo mbongo na maboko eza te po acekame nabi te so ozo comprendre oremarke sikoyo na baagi moko bayando tala sikoyo tena bando fungole awa okomalokola oyo ngai abimi inaperci koma baninga babonga ngai te non oya na compte randi akolo mokili abombo na bapoche serie mapimelo bomengo mpo kopengwa po azanga yo te zala wana mwana oyo papa alingaka mingi akokoma mpaka aboyaki akende sika
papa na komi na tota na bala te oza bébé héritage ndako eza ya yo zaka na kikuku fa vanda soko chamatize ngamba na kopia mbongo oya boye éviter ça on comprend non comment bien non comment bien et tala je te dis avec amour obo bambela batuli babe na lobango lokuta soko yokinga bien mon frère ozo sala boulot lokwa batu nyonso okozana ndengo nzamba ko memelo tina rompe okoza différent batu misusu métier moko okebite ne bande ko mona ko ba ningele ki yo to saka boulot mo bango bazo pilinga na avantage eza ko siffler match ya sukate boko tia 4 bi na première mi-temps deuxième mi-temps bo se prendre na deuxième mi-temps qui panique concentration 4-4 na tiro bi bokoli to mwana ba ligue des champions ba match na vie na kotika na âge likolo mbongo te oya régner depuis bo mwana wololinga to koma na ba 55 60 65 ans oya bandi ko kitanga na 65 ans ma pesa ya mingi te on peut sanga référence ko vivre na quartier moko ya forme kikuku nanga shenga na kofanda bandeko na so ba ko lia fufuna tike mutazalia momi nanga okene hôpital malonga ta alliance te mo santiki mobala solo yo matamebi ebimi tomba to ya bazaka na bidja malonga te me bazokolisa bana comment ya mutambongo bokenda ba fête avec ça bino ba réunion me matanga mikolo nyoso bana na maladi kokufa ya mutu mona ka pamba njunga ko zika so tali njungo ndeo kali ngaka nguva me ya mbimbi to da maka ke ba yo bar photo na bita so comprendre na peso ba piste clé soko lengi bat o traire vino pa nzambe ko lenga mutu te pesa munyoso confiance pesa yo moko valeur so iba wolo ninga pona difficulté na betra kalki nanga bo na zanga tina oui eza vérité comment na kufa raté batu bachaka motema ba tonga ba vie bazo kufa comment patron d'ainga mobola na zaseke na titulaire bino ne mo comprendre ngate ba wolo ninga pas coach na zano na valeur mana bi mana terrain exacté oye ba goyo yaya na bita so comprendre na peso ba piste clé ko lenga kana vite zaka na maîtrise oye kanga meli eza kwa embouteillage kami ekufite me bakami lekimi ko komi na embouteillage elekti bino tata ba ko fungola ko démarrer ko koma na itaka bino nini ko lia ya pokwa elekaka ya tongo eumisaka na nzala mais là ça bien so comprendre nga et sengoni na brûler betape ba betelanga maboko me na tamwe na nzela nzamba sengi te momukile pesa nga raison pona sombi dinda kuna possible ba moninga mutu mune ndo nzela nzamba na koti bikota kota na muto bobolo yazo tamba na vérité mais achola mi pasanga mbongo ye penda bolole yachi mukolo ba bonga te nzoka to si nzambe na miso batabimiri likili pa bonga te même ba pété na pare ba kochola ya yazo ba yeyo aboy ko kota na nzela biyo ma papa nzambe de fête andi matamba na nzambe bo chola makena va normal na suka ende ko sana avantage que les cabino je te dis avec amour mon frère na beti calcul tout est vanité na ko bango wapi tanto ndo kuna ndeko na cimetière na temi na tali cimetière ndenge tandama matiti ndenge koli na beti calcul est-ce que babola nde bazali na ba prêtre bazaba tiki ba 4 ndako na kisasa e bembe mfe za ndenge ba na moi tombe bukana soka la muki azo kisasa ba betele maboko lore ya yeyo koma malamu asala bato batikala ko betele tolo balakaki na tepi mikoto kufa matiti kola mutakokata azate trahison ya ndenge nini poe ba vie soki leta biba kata te na partenaire mobola mutakokata okame kutia mobola bachaka mukala bilanga ezana matiti malonga te oya bango batonga mama ezipa mana matiti po vous tala je te dis avec amour donc na ba makama mike mais ça sérieux ko banga muta prier makasi te banga muta tamboye na nzamba ta prier te habiter so comprendre nga okoma bien na ozo on peut so ba piste clé 2022 ko lenga mututé pesa vie non valeur lingo zo sala respecter ngo chela ngo ordre au moins résultat positif voilà joueur ay ba balle makasi so ke bitaza titulaire na stabilité excès de ba balle comme on baninga pas physique coach mayoka tant ba kochena 90 minutes terrain le ko boya ki physique mako kambachi 20 minutes allez ko ka pema oya zaka footer le ko lingaka balle pesa conseil coach matoi atima bambangu de coach alobana kati ya stade comme titulaire comment footer na kati comme titulaire na stade excès de ko entraîneur to sibikila ko ki match mobimba so so comprendre si suka silisi na zo peso conseil ko réussir na vie n'est pas que simba biki so ko tanga ite za lokwanga to ba rater côté chic mais côté mususu di pesa et bela batu batanga te basala kama minene kutu batu batanga basala te combien de musiciens ba mbaba na banzede oyebi ba fungula mingo na ba école ya akete na wenge be pas titulaire abeta kenda pota misal boom ne peut pas comment ça mboko mutata atanga combien de batata to ba ko ba prêtre na ko sexaka boy angindi schéma vie combien de bato beti bale ba ko ba patron pona bisayo yondo zo mimo na fo ngana ko pia nga foti te pona senga ngate ba pia nga ko pia kolongeza nga ngata na sesinga biyunga beti nga film ata na leli na yininga kolonganga
Évitez ce qu'on bisa yo. Eloko ezosanga na batu. Ndeko nanga na ote original. Bolongo na ba distraction ko mona fi kaka. Oza libre. Muta cha mal à l'aise te. Même muta bota yo. Soko bongi te ko rembourser te. Ndenge ba bota yo ndengo botinga ne pe na bota yanga ne pe ko bota ya ye. Boniko. So na bongi ko soko bongi te na sani. Nami bonga pona yo. Oya nange ko mingambo. Yo pe bayaka na yo. Est-ce que nyeso pa bina sengo ko kisela ye. Yanga nde lisuma. Pas besoin de pisser là. So yokinga. Oh là là, comment? Non, on va pisser que ça va bien. Ko chaka fina okakate. Je te dis avec amour. Ça le remonter mo tindo. Na lobani mama bota kutunga. Na so ndambo elongi na to lobana na yoka. Ya lo. Mo so ndambo elongi na. Na zo elongi ndambo na papa. Balobana nga yoso na pourquoi? Na komi na age makamsu na omona tana expliquer ba ko comprendre te ko ngamo ko kolonga. C'est que ko bonga na ngeta li ba parenté, ba ko bongsela nga nzela mais pas simba ngamo ko témoin. Est-ce que so ba parba même équipe le roi vita, to imana to dragon to renaissance ou bien mazembe. Ba pesa puisse que biba le code kota. Est-ce que ba ko physique na yo za su bango? Yo moko ko ka physique ko mati, titile ba si ba so na entraîneur kota terrain. Et bela ba zo ba na mukile za kwa coach achena mukilo kwa nzama achena mukile. Okomi na âge pona kolukela ofio comment tu na sur coach libanda coach okotinga na terrain na tia bien chimite to ya coup de tête on est allé coach makamuna yo okoya mukina pour la défenseur soko mone yindi bataka ba ochate na deuxième mi-temps corner mata au mona match te défenseur grande équipe na koya na mettre en chic soko simite na komi commerçant na ngindi na komi ka mutu politicien te mabena yo ozana 7 ba les oya to roke na 11 tukali wana ba ko bimiso faute na ba no clair tala na ba makamamike na vie oser partout ko chaka vie mal à l'aise te yo te muto senga vie ko kortole pe bakyo subaina mukilité o mato kita depuis ko mukila ya mabe ko sila ka te tie muka ko ya yo ndo kama mabe ko catch na te so comprendre no comment o ninga na sala ka paro talinga ya baninga na mona ko na tirer leçon na malamu to na mabe so ko ngindi na ko ta ndengo ibakite no ta ndenga simbonga salini na ibata mayele oyo soko zandumba italinga te atoko tiba na 8 italinga te mo bala turo kangende ni fona sa masi kanga technique oyo posa la ngonga eza schéma yo mi vite biya ya yo comment on va faute partout na ba na yo vérité yo moni mboko yo ma tia aveugle ata mona te ndenga zanga ba souvenir azanga ba souvenir et belé na mona mukilité ma za ba souvenir etonda mutu na yo mona ka sa souvenir et ba Congo. Tu comprends? On peut se faire plus clé. Ya moninga esengo tout esengo ba tei bino mabe. Ba bisi bino ke so ngini nzamba yebio lo kuta fo enseignement. Donc ba passer belé ba kabi lo kuma nzambe pa satali ko la bomengo. Kabele $10,000 na jeep. Ako tuna ta ko tu zimbongo te. Fukama nzambe sala mutamalunga ye. Tanto iba pa ko sabaninga. E bela ba tu meli ba zangi mbonga ko futela basi banda kuna ko lia. Nzoka nde mutana ko saka bango. Tanga kotala ibe beleke ko saka bomba mbongo pa passer pa mone mutu malamu bien passer pa betele mabo. Do moni bere rezo ya. Be gize funga me bele ba passer lo kuta ba mati. Ore ba tia bandimi na vérité ba ko motala wa zana mbongo prophétie wa zangi mbongo sala kuna. Ya moni nga na yoka kabiyoka yokate. Première église motema nanga. Simba tenga kolonga. O ezali suma. Yo moko mwana mvute mato zo kabela ngana ndimelo fele. Fo yeba via. Ato original. Difficulté payer na bunke payer zangi misala. O sali desa sala kate compagnie na sala mun ngana ko tinde mun deba ko kangena na compagnie ka futa ka leta te ba bengani. Compagnie kanga meza mvutema yangani. Na kenda ka musala ba futa ngem pepo Kongo za mabeba konzi ba ngiko liamba na ko bata mami mingi yangani. Bate ya bino na yo. Iya. Oso so beta masala ba $10 ta mi bino ba. $10 pe mbongo poyo ibaka. Chamu kongo na musala o mona faila 5,000. Parce et bon tout le monde policier kengele indien to sino et le beroni. Na mona ngoka normal. C'est normal. Faut être policier te difficulté. Ndeko nanga pasi soke leke beksa makamutu. Remarquez Mikola ngo so inzale leki. Est-ce que sokola netinga? So mo katele ki na père na sokola te na pousa quand tu na ko sokola ba congé. Toi lundi me na sokola mercredi hein. Comme na ngebe atana sokola na kiwa. D'abord na lete ko sokola za mama na physique bandoni kama koloti mutu na mutamula netinga boy. Boni ba dépense ko lemsa maboko avant boy. To lala. O ko lumba na lala kana na lumbeli nani.
Koloba ezanga. Maboma balunga bakima Congo. Et alors, où est le man? Maman nous qui au Congo. Tala, na te original, so yo kinga na fungo ba piste. Ouais. Nga na zakatala, na challenger tout fait. Et le banque sangati à part nzam. Mais tous les bateaux bango respect. Conseil gratuit. Yeba na vie. Linga batu nyoso m'inviter batu belé. Chose en bobo te linga batu, ko kota mabele sa oyeba. Je te dis avec amour. Et puis atoza pia katara na ngota na famille. Ela ndeko mususu kenda kotala Mokoza bande ko 10, kenda kotala moko pa makile tuta. Keba mkolo kende feti, est-ce que ba monyo ba liboso me muto mona ote abando liboso. Yo penda kenda pa filo liaka mingi fonde ko kenda la pana. So moni ndeko kenda pana zo life ma sonu pa bande ko mususu fonde ko. Je te dis avec amour. Vie tala na peso ba conseil sérieux. Yana makambo be na ko ebisa yo, même mwana na yo. Soko boto simisa na famille, odike bande ko na yo. Soko ye ko tala mwana ko ta fanda ka bazo pesa rapport ke ngamna sokola ki ye fonde ko. Comment moi na fait na famille so bo sokoli bo pianga rapport ya nini? Nete so comprendre. Ce qui fait soko ye na ngo pesa ka ndenga mna sokola semi. C'est comme que ko sala pia ngo pe mna ko bengana libo so. Ah biso clair. Bate yo original. O mani muki. Et bele bazo se pana yo posana. O travailler o likana na za bo. Na pesa conseil. Mukolo ko indo ko ndimate. Conseil gratuit. Kengela ba périmètre 2022. Conseil tikala pia kamena respect dignité nzote za. Non, je ne sais pas si je suis pour moi, je valeur ya mutu. Taka na libala. Acha moi 6e, bino bobolo ke ya benga masi ofele. Bakomi na bana 4. Taka kote balala ka manka kitikwala. Commune mabe. Comment ba bokilo ba banga ka mobali wana me pa na bina bima pamba po abala ete me babilo ba mona ke na valeur. Abala ete me soki ba ko tala bokilo nenga zelo ba masanga pia ka ticket mobala solo ye. Ndenge mobala considérer ba bon frère ata ba sombelo ko tuma ko te open mbala ko pesa mwasi. Yana ba mbali musuta sala mariage. So boketa la pa la muka papa la muka kalero temps des fois ba bokilo ba ye ba to pesa mwasi o ba la musa ete bazati le lopani alesa kana ba bokilo mwasi akoma na autorité ko lekata ya président bazata le bena kisasa ngaba bo fa bena tala ba ngota so sana mamutu ka so yini no mona zo la muka ko nyoloka ako boya kikala ndana ko bariko na zongi na ba no clair tala de konanga je te dis avec amour dignité ba sakana kana ngote dignité faut ko batela na mona mwasi akufela mobala pia quelle famille ba sepela alongwe na ngambo mais mwasi alela bi mobala vie non tiko so mobala boité ba ngone ba moni ko zanga mais maloba mobala betela ki mwasi na ko $1 na ba projet mobala vie alaxe ba mbonga malonga te ba $10 ba $15 mbonga makasi 50 mwasi atala venir mobali na confection na affection au mobala sir mais na mona mobala mbonga akufa famille ba lela to zangi muta ko sauver biso mais mwasi asepela na longa na liberté balaki ngame bambanda balikaki mingi atonda mbongo me pona mona mobalo ndire langi ke imvu les ongi basi ona baza okaka bimina boy abimina makang jeep ba voyage à Porto mais mal à l'aise na ba na vérité banyama kutu bakangana mapango te me bazaka fidèle na mbai na ye conseil gratuit ko bomba libala eza ba million te mibale bele babai na kisasa boza prêter bobali po age poussani mais ndenga ko bomba libala boyebité au côté na presse na mutuka ça permis code de la route oyebité mo pousse à camion ba on peut doyen ba tale ben exas na ba no polele libala ya différent ta na ba na makamamike ba tu mingi ba sai no ba weli ko bala ba mariage avant que l'autre bango on dirait échauffement comme dans la match libala ezanga harmonie mais l'anticipé alo ba A O B O C O Y mais quand on fait bon la pété comment harmoniser ça té qui va na camion l'air à 3e yote première moteur ko beta no noki makamesa le no ba no clair mais que ta mabala msusu au cam expérience et vandeli mobile nga zo pesa mwasi mato santi alinga ki asolo ngana ko ta rabino na santi o alinga ki ete o alanda ki mbongo o alanda ki lokumu o alandi nenzala akimi nzala ya ngai na ko ta ka mabala o te peso na biso na bomali ba no pam trop tard ko na ba na 4 mais ndena ko biso pe ko suko mais libala no e ko matina suka mati to ko pema na mi-temps pe mo ngai ba ke mi-temps pas ça et bon ce qu'on a battu oyo ndenge ba se comporter mais on ta mouvement autorité azala autorité azala l'autorité mais on se comporter bien c'est un exemple ça quand ça modèle na bango ba autorité lelo batangi mais ba bi civisme te et zo ba no la ti moi en français mais ça c'est éducation au cola
Comment te bana ba français na Kinshasa ba kana politesse makasi kole. Pozo finga mninga na français mama so bete maboko. Eh bi français makasi ya njoka finga mninga makamba bêtise. Na ba na koleli. Vous allez comprendre. Des autorités mingi bazana pays. Quand on a autorité moko ba na maturité te. La plupart ba muke ba na maturité. On dit mangate. Ko to moni Zakayi ba se passa lo bena we ranson nzeo ranson za mwana na bon wa ba on a mo ba ebani c'est le makam na bango. Ndeko nanga ba ko pesa dignité dès le début. Celui dès le début ça na dignité te tina kati ba mono ka pamba. Je te dis. So moni na quartier fille moko be bobimana te mazo fingo makasi c'est ko tchaka litoi ou be so bimana e. O bimana eta nous en a respect no makasi. Conseil gratuit ngwa. So moni bango bongo ba ebani. Ah ndeko nanga na pesa conseil. Zanga mbongo tika na dignité ko ba papa kala. Abonga na ete lupango zanga mbwa. Mais ce bas les côtés kuna na kati pour so botu papa binaza. Na zala kamia zanga mbwa. Valeur atatanda ko kikuko pesa lupango kilo uti wapi par rapport à patron ça na banda ku 10 mais valeur ici na quartier pour kindumbele kabima na ba fia quartier. Sabi ka papa zaka na jibe afantire na mona ye wana linga gaete. Pourquoi? Mutombo ba pesa valeur te ko le katata mobile ba pesa kilo. Dignité ba somba kate. Et là on est 5 bataki ça tale béni. Excès de pierre au cabine d'unité. Donc on a vraiment ma mike. Qui est dans ma famille au monde makam. Babi se to cabine d'unité ko lanza. Donc ko so na ngebi nsanga zoba. Donc passer ça dans le koso. Pierre ka soka lekio ça choix te faut que le tala ka bande. Na ko tala na ba otinde pe na mwana muke ko somba ba sete. Ah, na ok ne pas la ndamile on. Na ko ba ndene ni na pesi bango 10000. Yo tabia ba sete na ndimite za ka 7000 yo ko mtone za ka 9000. On a fait sinon 10 000. D'après les tu as la bango. Na e piaka na senti que ticket zate. Na bango ma matériel on a ticket. Tu as bango. Tu goûtes ba 7 000. Moi 3000 yo tu 3000 na so na on descend na zone ba ko poata. Na coopérer na bango kuna. Bokaboli. Ai tu as 3000 mo za 1500 pa 1500. Ngamo ne na ko bomela bino mo moto. Enta bato ba ko on de ko solo, ya solo même okate na piaka fona trier. Tu peux de zonga ba kina raison hein. Écoute 10500 ngamo na baxi 500 na kosi. Zaka bango te ayi mla baxi 500. Par exemple c'est 500 comme tala. C'est comme 2000. Ah ndeko nanga. 2500 comme 2000. Ozanga oyo ngasi na tamba na cravate na teso na poche. Bakati na tel na poche na obaka. Bibi ba cheringa mbise bere fufu muke. Mwana ana ataka en tout cas. Ebe kabolata. Nga ko me pimela nga attaque tchelanga ba défenseur. Défenseur fufu. Oui. Ah défense fufu de la défenseur. Deux boules na 3 missions na miné. Quel gâchis. On fait un demo sur ni moko na 7 boules. 7 boules. Nani ngai bongo ya oyiba musulimo kwa soso tela poche. Mais na pesi so. Eza voilà. So na ta so na so mao. Fufu c'est siri musinetikali. Na tanga biche. So pe na tiki abe. Na liongo pe ya pamba na trahir nga. Chance na tamba na ba sachet na nga viva. Na ya pembe na poche ndeba pina réserve. Na koska bango yela nga mai tanga kebo na bendango. Na ngoba na sachet na kocha na poche. Tango aibo na ta na medical soup. Yoranga merci hein. Na bunga ki EPT azaki na kanda na ataki fufu atchelenga na otika ndam. Ponda tenga na manette abi mutalogique aliaka mingi. Te. Donc na keti sou. Pona senge mai ya elinga mai ya pompe me frigo ezo sala. Ngabi mafusi na tena na pompe kutuka ngamo koma. Vous comprenez? Tout wana ba piste. Nzela nzala bo na poche. Elle mo reçu pas tete kiti ta ngabi atoke wapi na omemonda. Na kende nda. So on écoute na kolo pourquoi? Patron ba comme pas je nous yo wa firanga. Na sema ka côté ya victoire nzoka nde utinda ko. Polipekanda ko za différent ya kokata. Ya kosi. Polipekanda za na ba flexion type nda mpanzi. Moi na ba. Oya bateka na banzela ba kata na ordre. 1700 800 na kosi. Et moi ne papu na ngai zaki ya désordre. O sombeli wa sona biki na zina la famille abenga nga mobile la lokoso. Abika na sombika na kwa wa yoka Kongo bandi obonga. Vema. OK, on me va ça apporter. Ya. Kongo poko mana rompe tambwa na teti. Soko na logique ko sumba makila. Na yebi mboko. O mboka logique. A pour désordre. Na yebi sayo mboko lingi ordre te. Mboko faut désordre. Biso na désordre ne to récit. Ouais. Nganga désordre. Même nga. Na sina lia mbimbe ba locataire. Odi on deni ba locataire. Na na lamba na kuti ma discussion na moi si mbimbe comme na demi-finale. Katata bagare bandi. Na pexe ba ko tanda ko ba zo so masimati ko ta moto. Rena kainga bitena tanani obima. Ça va so ngale kala si me so pinzungwe bu.
tokolia su te babwaka ngama na tabi misuni eza likolo boye mpe na lopango foyeba moto aya natiki na kopekisa nakozana kota biloko bokabola bango maboko na mabele bokabola bango mafibitala kuna kobeta yo nasepela mokolo yango nalai na kimia natiki misuni moke nalai nalamuki na dese na otala yango toanga ntuka oza moto omoni mboko oyo nalingaka desorde mponga na bonga ngaka ye na ordre te ngasa ordre eza na kozanga mwasi okongo ebongi nga bazomisinga mboka na verité noso desordre eli oyo pepe tala bakongo ya desordre bakartier nyonso bakomi nyonso desordre eli akenda fete ya voisin natuli bongo mvila o bino bana quartier bokosani boye tokoli na bino ngai nakoma na place babengani nga na port okota te nataka mosusu baye mpe bato ya famille na bango oboleki ebele bagare bani na fete desordre pas tant que desordre ke mopanzi na bato bate nga nakota kale nakosantiki nalingaka mingi de desordre mpo nga azaka na ordre Congo faut desordre na desordre nga azolesi soki ebongi baotimbelanga aza illettré azosala nini aumena kisasa mpona botindembo opianga Congo naboye makambo po so Congo ebongi namona modele ya Congo ekoma te afose ya sentinelle fe baka français mpo ofungola mondele porte ndengeni bongaka wi nano soko mati na tikali non Congo ezala boye toke boyedi trafic de fiance nayebi mboka oyo totalemo mosuki liso tomona mingi baobongisa bakote mosusu na quartier bazobongisa bato kote mosusu mais kote mosusu tomona baquartier otikalaka salite nayebi te Congo mpona kobongisa yango eza makambo ebele yaya ndimanga na basuperficie ya population ezali omoni Congo yaya Congo eza kilo omoni moto okolanga bakonomenga ata na poste moko boye so nakeka ata Gabo be Tchad natikali koyo natiki poste vi nakebwaka ngunda pwani yaya Congo eza kwa baliaki batiki mikuwa omela supu apamba bakosi kosisi musuni nyonso mboko tala ebele bakote na esango baota nde boye Congo kosimbela wapi taka quartier oyo baprise asingeleke ebele okobandela trifasien na fazi wapi nde Congo ekoma soki osakani okufi na haute tension nobelo polele tala RDC eloko ezoboma Congo amour du prochain amour du prochain eza na Congo te soki tolingai na Congo mboki kotelema mabe ya congolais alinga moninga na pasi soki na meko ozwaka cope yo mutu tokoli na yo na koboya yo mpo oyebinga mobimba mpo nabenga batalibanda basepela yo yaka kokamwaka ngai na mpe ko ba $10 nakosaka komotive me nazotiola nayebi Congo tokomena na niveau kozala na bolingo mpe etelema te ndimanga français elobama na Congo soki Congo ebonga meme mpo totikala nsima RDC mpe bonga eza no voyu me motema malamu bakosepela mboka nini ti lelo kolia eza pasi congolais azokamwa Comore Tchad Lesotho soki oke kuna ozoboya kozonga mobonga te mpona kolia RDC tala bana nde basili nzoto oka bakwashokor ozokota na babalaba ozomona bafamile me yaya fo tolobaka ko basi bakoti mabala bazosila nzoto neti bamakabo ekoki na moi likolo kolia moto azokende mosala tala na fin du mois komemela okamemaka na misala ebendi nzoto tali salaire moto azotanga azondima te kombongo na ye ayaya naboya kokota kuna eza kokomplike fi yaya tovive kaka tolongola souci soki olingi oresi na Congo longola souci tia vie positif sala nde okomaka alobi linga nde ekonzo mpo mata kotsolaka mbongo te kotsola kopi te mosala malongo eza su te ebele baolata cravate na influence na maboko bana mbonga malonga te soki olingi oyiba koma politicien so ezaka biso na biso oyo wayawaya nalo bana makambo mike mon frère je te dis avec amour tia nzambe liboso ke bana bapaster akopesa parti mpe akopanza famille na opamba na mateyaki babloka yo nzoka babloka yo te pasi eleki na Congo etio bino kaka bokosi ya mvutema natinga kenda su baba jamais boni kokosaka na vie bo nataliki tata nakomi na demi finale na vie matokolo ebimi nano na retard ya 25 mpona bongo na poto natali mwana 19 asombi de ndako nga ata chambre ya rafelo eza nanu te nakomi na bana 6 nazotala mpenza o complication ya correct mathématique ninga na sali yo so mona olali oza na posa bana bakufa misusu
C'est moi charge de qui? Oui, on va bakende nzambe. Oh ça me va kende. Bakende ta misato na pema. Sans éliminer. Collier le qui? Comment moi na kata si c'est kololo kwa mukolo? Ah, Koniko. Il va se voir sur le comme kolo. Notre bana bozana tenya Tony. Nga national ya kaboite. Perturbation mukile kotiti na kolia. Parfois c'est sanga mwana biso so baleka lipa 200 mais na poka zo sumba depo. Gabi perturbation ekoti. Ndako elia kama beba full propre mais wese kotonda l'air nyonso. Ces otonde là nini. Yango wese na bino de public ibeni. Contre perturbation. Na bana makama mike difficulté koti na pays. Soko se kenge to simba matama. Okolela un jour tala RDC en influence ba mika ba côté moko. Côté mukile zo pesa pasi balinga kotala te. Nza la population batala te. Je te dis avec amour mais makambo ezanga mutuno makolo tala ba miselango ba budget. Autant de millions. Basaki ba ya. Tala mutuno kufa ki 70 millions. Bon bazo tala bokolela nzala tima ta mekosila. Nyama mobimba et finali. Nyama qui ça ba mabanki ma pungu ba soso bazala basute. Bazongi soki ba village bango moko. Ça qui va te dans quel côté qui colle na tala bo. Taba mabanki groupe. Latini oni yoka na bitika ba otiki ça ba sangani bazongi na bango ki kwiti. Ba moni ki ça difficulté. Ba ki kwiti malai ti ba ti ba kokoma. Na tenga bi nzeko na pusuma kama mike tala poko banzinzi bakomo koma tina 21h bakomo pile kombo taler mona bangungi pourquoi bangungi miso bakomo koma tilero ko tanda mo pe bangungi boso na moyo perturbation réseau attendez que na buto se rattraper na tongo Congo koti na désordre je te dis soko za mael était komi bimalo kwa bolole ba wolole pe famille bimi manka moi si akokima soko pesi misu na politique salu ke la olipa landa politique ndambu pesa confiance na musana yo moi si na bana ba batata solo yo tipimela bana lopangu lokosomba lopangu futa na place mona komona moi c'est komona ki bolongwa te lié ça bana na kimia même batelefon baté batanga kama beme baliaka bien famille yango na ba no clair ba gens qui ça acha moi 6e bana misat avant de la politique na kwa lokwa mutu moko bo so akili so ba finga ki mokonzi koyeba o le salaire pamba baninga baketse mi ko na compagnie bali kwa 1000 francs yo zo finga ko ma betana poka masengezo sila banani ba melango ba paya okoyeba. Merci. Là, so moni kongo mulili ekolalela yo. So moni kongo minda ekopela. Ngana mona kongo minda. Bebe bonge talinga na nini? Batumba Kongo baita bababola yangani. Ngana bomba ngana ko malobi. Challenge numéro 1. Ngata bazwe bale bakimisa en otage Tchad batiki so désert kutu beto kende Brazil fele makolo. Ibama comme na lobi. Merci pasteur John moi mbote na bato nyonso. Bambote sana ngona batuka na piaka. Bosaka na Congo trop bino biyaya batoni yo komite na ba 30 ans ozoba na kozela wapi comment faire gamona te makomi na boutique yo tala kosati lelo boy sakana vi eba mukili biyaya na bana polele batoni ma seki trop o mona muta komite na ba ya 30 keno tala makama mine na lukai moko pona ko ko pesa vine ordre rien nazo manazana ba petit na parler belé ba 7 ans ba simi balem bana mi balem keno tala ko pati a 1000 face à la raté. Mais comment baba na comment et comme ça sur bête à petit m'a dit de là ah ya na ngaru kanga ta 5 $ comment na kangama kia de wa yo kangama ki bongo ba ninge bongo ya nani ko ya famille belen de africain za zoba ya ngomba ko se remettre boza envoûté je te dis avec amour nda ce que ça te tina ba 60 ans na ko boya ko bota et mon na boti retard les akata comment na ko taba na mkiba ke li fela o fela ngam na me bona ngeli ko lanza nanga et comment de basi ba ki mabal kolia mabe non bana polele oningi ba explication moya na kwiti comment moi ça sengo nguba pambala za na sema tomo zotini wosela mama teka fufa peso nguba ondre mama no mtachaki ese mama bote akomi ya kolemba mazoteka yo jeune makasi na nzoto kanga maboko ndiro ke na mitan o pemela nini obela kate tande bokaba fimbeka na zo manu ba polele vérité Congo o bota o enfutema bino ndi boza bazoba o bazobonga basaka lokola bino ba tie esprit na courage yo lingi moya après kana Paris goigono na kisasa tout faux ça so kabela mabutea masanga kotamba na mulangi banda tongo tipo ko ndiro toko ko fiba pa bangsa basi ifio mwana ngate mami chotalanga
Merci. On est presque à faire émission de là. C'était Pasteur John Toli Yapete. Parce que moi, Regardons TV. Excellence Regardons TV. Excellence Regardons TV. Regardons TV. Vous s'abonnez massivement à Regardons TV. Il y a son excellence. Rolimandiango. La pauvreté. Je me rappelle de Ronangaï. TGVB Lamputu. TGVB Lamputu. Oumela na ibo bandakala. Na ma pesi mabili tozana. Gino Masampo. Gino Oumela na batutu ba rabso to la peta. Papa Manuel Oumela na Oayo na Colombie papa Laos. Sans oublier de Ronanga Marco Loko Mobala blessing na Irlande. Na pesi bande kwa Ider Ngom Bambote Ebele. Sans oublier Mbala Somao. Numéro na baby piste 243 84 75 18 112. Vraiment na la bien tout fort. On a petit notre la pété yango. Ngana ngarama sécurité na vie. Yonde kolo yo lukela yo ko peso kimia ebele baza pemene bazo raison. So pe simbité ko zala bobo to kabela batembele te poko tafino manka. Lukela yo so que simbité patam. Comment ça na boulu moko bande ko bando livrer ngo nyonso. Trahison yo moko. Après ça na mapambo ina po. Ngana ko bana lambité. E bongo sole uti wapi. So la ba voisin côté na claustra. Na livrer bino boulu moko bana degonga go unique. Ngana kufa bino bo vivre. So bengi to lia nga to kepe to lia bino to kabena katikati. Tamba pambo. Merci Pasteur John. Tout le monde a souhaité émission. Je voudrais encore saluer les boss Moïse Kalakala et les boss Ibrahim Nzapa et les boss Maurice Kalakala. Pasteur John. Nebiso ko boki na ta deux boss haute Ibrahim Nzapa na Maurice Kalakala. Oso tangi bango déjà mon frère. Nebiso ke ba boss ba kati bango na sachet ya sika. Boka so yo kiyo. Te. Ozasine. Ngana nga bongo pété. Yo ngande. Te ngana terre ndé to la pété. Ngana nga oya za boboto asali geste. Oya za boboto tetikala. Voilà le boss. Aya ko mibali mapona mibali nyoso na bar te po bazomela. Ata ko za na tendance ko bengenda ke na fana mi pembe ne po ba kelebu. Merci. Nabatonio sur la Regardons TV. Les abonnés bella pour TGV de la presse. Encore une fois, vous allez toujours brancher. Vous aurez l'oko nyonso yasika. Lelo na butu déjà Tozana Bino avec Pasteur John Gino Masampo. Panzanga na limoramba la